Coucou la famille, coucou la famille, welcome to my channel, bienvenue dans ma chaîne Mère Boss TV. Si c'est votre première fois de passer sur ma chaîne, n'hésitez pas à s'abonner, abonnez-vous massivement, cliquez dans la cloche de notification. À chaque fois, ce qui Mère Boss TV, à côté de vidéo, yasika ou kozangate kozwa notification. Likez, commentez, partagez, ça me fera du bien. Merci beaucoup d'abonner, nous sommes Mère Boss Nalingi, bino mingi. Welcome, d'abonner, nous sommes tous yasika. Kobo sanata, on va de partir, au s'abonner massivement. Bo s'abonner, rakaka. Merci beaucoup, Nalingi, bino mingi. Voilà. Le nom de Mémé Libino, actualité du jour kakandenge zalanga na cadre kaya ki songi parce que makambo biso nyoso tolinga ngo mingi na internet donc tant makambo na bango yaka na internet et tsara biso ka seben et puis sa biso ka to rara bilengi donc biso moto yebi bato bazaka le plus aimé to yebi na kata ba actualité pasteur Mike na Peniel Kalambai biso tout to yebi mutabungi ya zate Peniel aza mwasi o pasteur azwa ki na makangu te ki abotisi Zion na Shaddai a boti bango na kati ya libala ba bala na ki internet makambutu eleka na internet donc oza couple réseaux sociaux to linga bango bongo voilà retrouvaille ya pasteur Mike après des ans avec ses enfants waouh c'est trop beau c'est trop chou ah voilà Peniel mutu a posté Pasteur Mike a posté retrouvaille na yendenga kutana na bana na ye en tout cas mikolele ka ki ebele mingi azaki kokutana bana et akutana bana wow Shaddai akoli Zion akoli en tout cas esali bien makasi nalina lobabo basongi songi nyosubi so basongi songi ba internet bino batu boyaka o balobi kuna boy balobi mwana wana boy balobi mataki balobaki kitaki botika bilo baloba totika nanga o beta mna rombata Toutika. Libala ou eza déjà na bana na kati. Tolo, nan lo bongo bien. Peniel a zaki mwasi ya pasteur ya makangute. Malgré tout bazan a posesi sa divorce. Mazaki mwasi ya makangute. A bota ki bana na e na kati ya libala. Et pourquoi pas pasteur a koukomo na bana ete. E lo konyon souba kenda nan ma lembe molo molo. Malgré tout mama abango a zata za. Pe na boma na pardon na goma mais siko yonde ezana tant papa pa mona bana na ye amonya na consent mais pe ya mama malgré tout Peniel la tike ki ba n'est pas ba parent na ye mais papa na bango tanga ye Peniel pa pese accès que oui amona bana ye tant pa moni bon papa pa tche ba photo Peniel pa zui ba photo azui ba photo na Instagram ma pasteur aye na ngope na Instagram na ye a posté ou la retrouvaille mama na nga komi pe happy father's day na fête ba papa alobi malgré en retard mais quand même a posté ango hein et bon sali bato mususu keto poani eh oh Peniel la koma ya Didier ya Didier azo koma ya azo bana eh bana na ba koma ya Didier eh pasteur azangi bana eh azanga bana na ndeni saka na pasteur Mike pasteur azo bogare eh pardon naib sabino ko li balo yo konga na lobango souhait na nga prière na nga ezara vraiment ko un jour ba zonga na nzambe tata mais l'on propose dispose et son alobi makamba zonga na ebinde bo takakanga na saba commentaire pasteur Azamuluba mais Jésus a longa makambo na tout sur la croix hein ah en tout cas na croix na ngapi na makambo na ba kutima na teme bango moko ezaki consentement na bango moko Peniel la senga ki divorce yango na pe bazo kende ka molo molo malembe malembe mais ah buta la pasteur akangi ba photo na senga nyoso ah nde abinga mwane mon ami Shaddai ah non ele ki vraiment ki toko mingi bana ba sepeli bino mo bomo na bana ba koli Shaddai linga komi la pasteur na lipeka eh bana ba koli vraiment boeza ka bien malgré tumbutu ele ka ki matate ele ka ki mabe kota ki mais na suka lango nzamba longa kakaka elonge za laka ya bana nzambi parce que pake na makambo malembe batu pe botikali pe na soni na tali pe na chaîne mona ba commentaire batu Peniel la pese bana pona nini aza mobali mabe nandenge nini mutu tango yaka na ko bambana ba commentaire mususu e fou vanda na o réfléchir na na lina koma nini na mona pe batebele po mona pe otali na ope boeko o leki na yo po biso pe totala pe place mo tali pe loko o leki o sepeli na ope to leki na na place o betelo mwa ma bebe tsa badinga babaku o cheno commentaire to leki bilo bolinga ki bana na ba vanda kaka boe ba vanda ka boye ba vanda papa na bango ya ke Etazini a mona rabango te azonga kaka ka bongo ba ibike papa biso za na mboko yo papa pa ibike na za na mboko yo na zaki na bana na ngate Eza malamu te, metan pa kouten na ba na ya ye ko poste. Ou ele mal? Ou ele valise?
ki toko makasi mu penya yo beta ka wa world yo peno zaka mwasi ya mayele yango na lobaka toujours soza na oza na mokilité foza na nzambe tant oza ka be foka ba prier parce que libale zaka komba libale za komba za bitumba moko o mutu donne ta longa nga ko loba ke nga na ndaku nga bana na vanda depuis to balani 15 ans 20 ans ta dispute a mukie ezala te jamais mutu moko te partout moi ma tate yaka makelele yaka to bongisi to move on mais soki koma ke bat ba ko bongisi za susu te boyo kanyeza susu te moko akufa yango mona ke koma ra té to kabona kapoto tambula liloba mokote même si na bible liloba na soso bozo marcher nzela mokote fo bo kabona do batumi balé tambo tambo fo bo tambola nzela mokobi no mi balé voilà bande konanga esalinga vraiment esengo makasi bravo mu peña bravo vraiment na likambo yo sali na geste oyo sali esali bana bien esali papa bango bien esali pe biso basongi songi bien lisu makasi surtout nga niveau nga na linga ki couple na bino makasi nande komona pina retrouvaille au pasteur na bana ye a zankaga yo maman tout pété pété ozala wana et ça li bien makasi vraiment ba photo kitoko moni bana ba na sengo pasteur azane sengo malgré tout peigner la joie ye Didier mais Didier n'a pas ibike bana na ba botama na papa bana ba botama na nzetete donc peigner le temps a pesi ba na eta msu passionné Didier bana ba ok n'est pas papa na bango ba okutana boy et ça la vraiment bien papa Didier pas habité et ça on peut ma bété et ça normal ba kutana ba to msu sukuna boyo kalikambo oh pasteur a moni bana na tangana ko to pasteur a moni bana wana parce que tribunal mutu et ça la qui pasteur a mona bana comme té congolais am ta tension congolais am ta tension binonde boyebi mu peña akene na pasteur tribunal pona ba ke komona bana na sans nini pe bo toy mona on internet té o ba kenda ki ba social work ba kota ki akenda ki koto yo kota ki boye yango de ba chaki ba mona bana place o peñel o place o ba tiki bana oyo eza na famille peñel té eza na na ba social ne place pasteur ake komona la bana. Et quand on la va tout le baba makam sous, il faut vraiment tout réfléchir ça rako hein comment tu beta baba makam mo bozu li kam mo ozo lo bango le quoi li kam mo boy donc yo mo vanda ka vraiment na kata famille wana o yebi pena makam bozo le kato o uti no konsali fo compte o ye ka po beta ndikamo wana o le kanzela et ça mala mo te fou quand même tout changer ka tant au monde pe lo ka ki toko pe o apprécier so monde pe ke o apprécier na o te ko like pe te ko chape dislike te o tali o sisi o le ki na yo eh bande ko langa bolingo nga lo ba bolingo e le kanyo soto ya mabeni bo mona tant bano baza rebazo sepela na papa bango pasteur Mike azo sepela po amoni ba na ye tam sou amona ki bébé wana tanga za ki mukie em sou tanga bota maki et après amoni ete ça fait longtemps si ko tanga ye komona ba na ye ke to sali mutu place nini po na nini ah te pardon en tout cas vraiment na kamu congolais na kamu aka mi colonien surtout ponga mo pena na kati wana ba congolais mais ezaka passe pesama en tout cas vraiment mou peña félicitations maman félicitations na geste au salinde pasteur amoni ba na ye et sali penda ki toko penza yo kabe yambeli yo kaba pose eh oh pena ba 4e regard bana bazotala bana bana sengo zena zo sepela chada zo sepela photocopie papa bango. Bon voilà mwanda mna zangi nango yango na partager na ba abonné na sur ya mère boss bo like bo commenter bo partager awa etambula ka bongo bisou bisou na bino nyonso tout na ba abonné na nga na lingi bino mingi mercredi malamu na bino nyonso tout voilà bisou bye bye.